Mosala ngo nasala na Wenge Muzika Maison Mère, bato ebele basala yango te. Ya solo, oyebi oza na TV. Bato ebele basala yango te. Wana TV, oyebi quand même bato wana TV. Bato ebele basala yango te. Na nzembo na Maison Mère yo. Bato ebele basala yango. Nabi yango combien de fois? Trois fois. Dernière fois okutani na Wera ezali na nini? Wana mpe na ngai, Kofi alukaka petit na ye, biso Wera alukaka biso te. Mpo osala neti yo osala. Nga asala rien. Nous était, nous, c'est les combattants de moment donné, hein. Biso toza ba combattants de 40 45 intervention rapide, c'est nous. Ntango vi yango kende Canada, bwa ngunda Benson eko. Nakoki Canada. Babi te, ekiti bapetit zo, bapetit, bapetit yango nde biso ntango défendre vie, totie vie mopepe, totie vie na voix bien poids. Soki totali bien, première musicien Wenge Musique ya Maison Mère ezalaka yo. Aja na ye alobaki yango te, ajeje. Abaka kuta. Akutanga bango to bakutanga yango. Nakamwaka nde balobaka o Lacoste premier fils. Oh. Nakamwa yango, nakamwa yango. Ona arena wana ya na trois choses bato baoyebela: Bill Kiton ndenge abetaki bien, masa nanga ajani ndenge ya, hein? Et puis na ndenge oyowela mpe. Les retours. Donc trois choses oyo bato bakaptaki. Donc Bill Kiton apesi makambo, masa nanga je ndenge, et puis na ndenge oyela mpe apesaki makambo. Donc nakokondane mwana mai te, mpo nga mpe eyelaka nga, nga mpe se eyela nga ke obeti mpe na bokomi te. Ayembaka trop, ayembaka trop, kotika baexcès, baexcès, baboki, bashimboki ekasaka voix mige, comprendre. Soki yayi nga, soki yayi nga, nabi te mpo na jani te, nanga nabongama physique na spiritualité. Oh, ya solo. Bien sûr, opo ntan na moke, opo babenga ta moke, nabi moni manda. Ah, nkumu napesi mbote esika ali, ayebana na vocal moko na Wenge moko, mais yango esala ye. Ntango apesi yo opportunité, profite na opportunité. Kotala teke mpo ata yaki moke, mpo ngai vraiment oyo topreparaki yaki yango te, mpo na opesaka ata moke. Mais non, nga nakobenga Héritier petit te. Bon, eza na polémique te. Ndenge masa na nga JJ, ah JJ, osalaki mwa mwa ndeko na moke ya kobenga Héritier mwana oyo, ya kobenga Bili mwana oyo te. Babana te, baba grand garçon si bakoli, ata ba jeune frère, mais si bakoli, si bakoli, si bakoli, bakoli, bakoli. Abi ya jeune aza indiscipliné. Soki opesa bango mbala, ba bafrère oyo botravaille na bango, yo okoloba nini? Te, nayebi te. Bango babato kini. Ah, mais yo bato po nini yango kaka bato kini? Mwana mikili na intégré to batali te, mwana bango te, na kosa kopesa bango te. Baswana nde baswana. C'est méchant quand même. Baswana, papa. L'artiste chanteur transcontinental Didier Lacoste offre un bonheur musical intense au public. L'heure est grave. Didier Lacoste, chef de bande. Keba na keba. Avec Didier Lacoste, Mukentunga. Venez vivre l'originalité du chant le 12 avril 2025 à 22h au gymnase Marie-Bell de Paris. Papa bengani mama na ndako, mama si aye mobali o. Papa moni mama na mobali na nzela, papa tomboki, omoninga na mobali na nga. Natikeli yo mokili elinga na akei. Kolela ekeseni. Sakana ikenge lokolo oza na mposa ya bi osakana, kasi eloko moko nakosenga eli obatelaka nzoto. Didier Lacoste, Mukentunga. Contact et réservation au 07 62 16 25 56. Billets disponibles au www.gymnase 1820 wanadoo.fr et à la FNAC. De la musique pure et vraie avec Didier Lacoste, Mukentunga. Top. Bienvenue dans votre émission Fauteuil jaune. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Un grand merci na bandeko nyonso oyo ba s'abonner na chaîne YouTube na biso sur la vérité. Na bandeko no ba s'abonner te, s'il vous plaît, bo s'abonner na chaîne YouTube oyo et la bino Vérité en face comme d'habitude. Merci. Beaucoup na bandeko tout apesa biso confiance, tu sais bino oza na société, oza na entreprise na ko hésiter te contacter biso pour na promotion et ba activité na bino, oza na album, oza na single, oza na concert, contacter biso pour na promotion ya ba activité na bino. Toza na ba partenaire oyo tozotravaille na bango. Nayebisaki bino toza na match amical, toza na match amical avec Nono Fuji. Eza déjà dispo na baplateforme nyonso ya téléchargement. Tosengi na bandeko nyonso congolais oyo batalaka biso, s'il vous plaît, bokende na YouTube ya Nono Fuji, boyoka banzembo kitoko oyo asali biso. Match amical enfin eza déjà dispo na baplateforme nyonso ya téléchargement. Bokende boyoka musique kitoko oyo Nono Fuji asali biso na titre album Match amical. Suka na album eza na banzembo ya kitoko na kati. Tosengi na bino bandeko botalaka biso, bokende boconsommer Match amical avec Nono Fuji. Toza na frère na biso papa Harry oyo apesi biso rendez-vous le 11 mai na Casino de Paris. Nabengisi baparisien nyonso, nabengisi bandeko tu ya Bruxelles, Allemagne, Suisse, le 11 mai bozwa déjà babillet na bino. Eza ezotekama na Fnac, babillet ezotekama na site ya casino. Bozwa déjà baplace, baplace ekomi na kokende na kosila. S'il vous plaît, korater opportunité o te to occasion te avec papa Henri Moladja. Rendez-vous le 11 mai na Casino de Paris. Tobengisi baparisien nyonso, bozwa déjà place. Biso mpe tokozala wana, bino boya wana, tokumisa moto asala likolo na se à travers mosali na ye papa Henri. Rendez-vous le 11 mai na Casino de Paris. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niema tout se donne. Serge Mabiala, fumu ya bandinga, bonjour. Bonjour, bonjour Miguel Niema, bonjour. Boni santé? Santé bien, par la grâce de Dieu. On dirait année oyo ndenge bandi après photo tona yango oyo. Année oyo? Ouais. Tona deuxième mois, tokota troisième mois, tokutani déjà. On dirait année yango après photo. Non, non, c'est que tokutani déjà. Te. Nga no tosala mpe Kosala emo te so émission. Tokutana. Mpona kosala émission. Mais ah, Donc na souhaite bonne année. Bonne année. Bonne te année. Mais nde tokutanaki après bonne année. Kosala émission. Oui. Le problème émission osala yango oyo. Te, non, na je année pense pas. oyo. Non, non, je pense pas. Ya solo? Ouais, non, je pense pas. Oh, parler na haute. Peut-être c'est trompé, hein. Peut-être Mais la bonne année quand même, bonne année quand Bonne même. année, y a pas de souci. Ndeni yo? Ouais, ça va, par la grâce de Dieu, hein. Baactivité toza na niveau nini na bamisala, bastudio ezoleka bien? Ouais, studio ezalaka nango bien. Ngai nde na biso ke na toujours l'homme ya studio. Ngai, à part babulo na nga, bato babengisaka nga na bastudio nayemba. Donc studio mpenza ndako na nga. Mais ce qui est bien, bamisa toza kosala oyo ya Serge Mabela chante King Kester esili. Totikali na badédicace, kaka na badédicace quoi. Ah, boyembi combien na nzembo? Nayembi 4 chansons, 4. 4 wana nyonso ya King Kester? Ah, toujours. Eh. Et puis bato bayebisaki nga kino 4 ezala ya Viking, mais moko ya sika mpe ezala. Nayembi moko ya sika oyo nayembeli Patrick Kani, le chef d'entreprise. Moko moko. C'est-à-dire eza 5, moko ya sika na kati chanson oyo interprété par Serge Mabela ya King Kester Emeneya. Donc voilà quoi. Très bien. So bandeko baza na mposa odédicace bango, basala ndeni? Bacontacte, numéro eza? Bacontacte, ouais, bacontacte. Soki otya numéro na nga na se wana, nayebi te. Okopesa si c'est possible. Bien, soki napesa numéro, nayebi te. C'est mieux. Numéro na ngai yali na baoyo baa libanda ya mboka, babeti 0033 77 8 8 8 60 08. Donc je répète: 0033 77 88 8 60 08. Wana soki obengi, kozwanga mamo kwa kozwa mamo ngai. Mpona badédicace, eloko etikali kaka yango wana ti. Badédicace, wa badédicace. Mois de mars oyo tobandi boye ti fin mpe ekosila nango album. Bon, programme ezali nga mpena te, nga asisi mosala na nga. Programme ezali producteur na arrangeur, bango nde batiki na mosala kosala, mpo eza na biloko mosusu ena ebetami te, baguitare mosusu ebetami te, il faut gonfler babiloko quoi. Ngai chant, nasali boulot na nga, nasali chant na nga. Siko bango nde na bachœur, nasali baguitare, accompagnement faut beta, basse faut beta, biloko mike mike faut beta beta. En tout cas, faut eloko moko costaud. Tolingi tosala mosala ya vite fait te, mosala moko eza mosala moko ya bien mpo bato basepela. Yango ndenge eza wana. Donc teka na mabanga kwa kote nanga, tika na mabanga, kaka na mabanga, na mabanga. Ouais. Bafeaturing ti sikoyo osali bachoix te ya bato ya Victor Eleison baaccompagne? Oh, featuring, nasali na deux personnes. Nasali na nani, Denis Lutula, que je le salue en passant. Nasali na Gijo Star, Gijo Star, ouais. Bafeaturing oyo eza actuellement yango wana? Oui. Eza mpe kaka bato oyo oponaki to bato mosusu okanaki bamonani te? Non, bato naponaki te. Moni bato oyo baguide nga, surtout oguide, moni banzembo ya vekes, eza banzembo boye, faut koyemba yango bien. Bango lokola baki bamembre ya Sorbonne, bango baguide nga: bino te, masa, betango boye, kumbango boye. Surtout Denison, Denison akumbi nga bina bien. Denison, ngai kutu mbala liboso nakozwa na contre molema, me masa wana be te, azala mpo akumba yo, mpo banzembo ebele nayoka yango kaka, me nayebaki yango te. Mais Denison nayebi yango, abi tobeta yango boye. Fallait kaka bango bazala, Gejo na Denis Lotula, bango bakumbi mpena makambo, bango ekenda bien. Voilà. Voilà, baconcert ezonga na poto. Oyo Werrason tobeta sold out na Arena Grand Paris. Impressionnant par rapport à concert wana oyo toleka le 15 février. Ouais, impression. Ah. Donc impression na nga, nasepeli kaka trop ndenge vieux asali boulot. Vieux asali boulot kitoko, vieux asurprendre bato te. Vieux mpena, ça va, ça va. Vieux asali boulot kitoko, très bien, mosala eleki bien malgré tout. Timing ya bato bakendaki kuna, il fallait ezala concert moko ya 2 heures ou 3 heures, mais on dirait peut-être une heure, une heure et quelque. Conseil bandaki mpe retard. Bandaki retard, voilà. 21 heures au lieu de 20. Voilà, mais na temps moke wana abetaki bien, abeti bien malgré tout. Mamutu mi pressé pressé, hein, mais ça va. So il faut tout ça, la comparaison il y a deux derniers concerts oyo tobeta na France, na communauté congolaise. Tona concert ya Wazekwa, Adidas Arena, tona Grand Arena, Arena Grand Paris ya Werrason. Etaki artiste na deux concerts wana, ozo analyse ndeni ya Wazekwa na ya Wera? Est-ce qu'on peut comparer? Est-ce que Te, moto na moto abeti na ndenge na ye, moto na moto abeti na public na ye, moto na moto abeti, apesi oyo akoki kopesa. Buni Wera amesala na baplein, Wera amesala na bapublic. Ye plein ebandi lelo te, hein? Eza c'est son dada, dada quoi. Eza eloko na ye amesana nango. Yango moni malgré tout ezalaki mwa pressé pressé, mais ezali quand même possible ke asepelisa bato. Ya Wazekwa mpe ezalaki nango bien, ezalaki nango bien na niveau na ye, na ndenge na ye, ezalaki nango bien, ezalaki très bien. Ouais. Ok. Na concert ya Wera na si omoni sur 10, opesi combien na événement ya Wera ensemble? Bon, c'est pas moi de le dire, en tout cas. Non, non, etaki artiste. Te, nga vraiment naza mpena parmi te ya koloba kopesa bapoint mpo nga na artiste. Totika bafanatike basala mosala wana, bafan bango nde. Mais mike jour mosusu, ntango mosusu micro baladeur, ata na baparis wana, bachateau Rouge, bachateau d'eau, basaint Denis, esika oyo bacongolais barégnaka trop, otuna bapronostic. C'est pas moi de le dire, nga naza mpena te ya kolobela yango, mais nga, mpo na nga, vi asali boulot kitoko, boulot eleki bien, très bien, très bien. Très bien, oyo asali boulot très bien. Asi omonaki mpe Bill Clinton, commentaire nini okozala mpona Bill Clinton, parti oyo azwaki to temps oyo azwaki na concert? Tsengu Kulibende, Tsengu Kulibende ye, bon, déjà c'est un artiste inné, hein? Abotama de artiste. Bill Clinton ye moto ya kolongola biso posa ya tutu. Ntango ayeyaki, ebebi o ah te, Bill Clinton. Ye moto alongola bino posa Tutu Kaluchi? Oui, ye. Bon, oluka Tutu Kaluchi? Te, toza koluka Tutu Kaluchi te, mais tellement Tutu apesaki bar ya haut niveau, fallait kokomisa bato na niveau wana. Mais masolo ebetama na ngiringiri, na ngiringotoke, eza na petit moko boye. Bon, elimbisaka, alimbisaka na benge petit te, mais aya na jeune frère moko boye, Bill Clinton apesaka Tutu Kaluji bacri, abwakaka danger, aka na ngiringiri bave Rogens. Oyebi ve Rogens nani? Rojani wa Mirando. Bakiluka Bill Clinton, baya na ye, bakimona na terrain mo abeta bale. Bill aya pa Wera na Gondo Vares, Gondo na Lipapa, akota pa Wera, abima su te. Ntango abwakaki, Wera mo jeune yango ye oyo aluka, abwaka tellement danger, mbala moko abima su te pa Wera. Ti ekomaki fo mona baparent. Moi j'étais là, moi j'étais là, j'étais là. Mpo nga nayi jeune oyo na travaille na Wera, na parler na coulisse, hein? J'ai travaillé avec Wera quoi. Donc bato tout wana baya, namona bango, namona bango. Ti omoni staff ya Wera bandenge komona baparent ya Bill, basololaki non, temoni jeune frère aosala mosala bien, toa na besoin na ye, même si soki ma classe, totangisa classe babilo mwa ndenge wana. Donc c'était passé comme ça, voilà quoi. Mais est ce que na spectacle wana yari na Grand Paris, osanteki ke Bill aza nanu to kokola? Azali, azali. Bill ali, Bill ali, il a encore beaucoup à donner. Bill, Bill Clinton, ah, Bill Clinton. Mais na bien on a rien, on a, il y a trois choses bato bayobela Bill Clinton ndenge abetaki bien, masa nanga ajani ndenge ya, hein? Et puis na ndenge oyo Wera mpe. Les retours. Eh, donc trois choses oyo bato bakaptaki. Donc Bill Clinton apesi makambo, masa nanga je ndenge, hein? Et puis na ndenge oyo mpe apesaki makambo oyo nga na détenir quoi, ndenge bato balobela na baréseaux sociaux et tout et tout. Oyo nga mpe na moto ya réseau nalandelaka, voilà, voilà quoi. Mais est-ce que problème ya JJ, yo ozoremarquer yango etake chanteur, ezalaki nini? Bon, problème ya Jani eza nango, moni ya Jani aza grand chanteur. Jani, c'est un grand chanteur, grand chanteur, mais ce sont des choses qui arrivent à tout le monde. Omoni, voix ezali instrument moko naturel. Okoki kolala jour mosusu, olamuki bien te, voix mpe eza bien te, comprendre? Donc nakokondane mwana mai te, mpo nga mpe eyelaka nga, nga mpe se eyela nga ke obeti mpena boye, okomi te, obeti mpena boye, voix mpena ekale. Mais nakoki kosapondre na mwana mai te. Mais loko nakoloba, ayembaka trop, ayembaka trop, ayembaka trop, ayembaka trop. Kotika baexcès, baexcès, baboki, bashimboki, ekasaka voix mige. Comprendre nde naloba yango, soki joueur os'entraîne te, ediminaka voix. Nde mona chanteur, soki ozoyemba te, ediminaka talent. Donc chanteur, faut yembaka trop. Chanteur, so ozoyemba te, ezodiminuer voix? Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Yango ninga, raison pour laquelle nayembaka na masanga Emelia, nayembaka na nga na ye mpona voix na ngai ya toujours en forme quoi. La raison pour laquelle komoni nde toyembi na disque ya Ferre, Dynastie, omoni baprestation, baprestation ndenge bato balobeli mpona Mabiala. Bon, nazomikumisa te, mais yo oyebi, no? Bato balobi ke Mabiala 5 sur 5, Mabiala 10 sur 10. Ngai te, ngai te, bato nde balobi. Mais wana mpe eza studio. Te, ya studio. Réalité na balive ekokumela mpe problème. Te, live babongamaka, fo bongama. Babongama ndeni mpona concert live, musicien? Nabia neti ndenge na barena wana, si c'était moi, soki yai nga, soki yai nga, nabi te mpo na jani te, nanga nabongama physique na spiritualité. Oh, ya solo? Bien sûr, ngai nabongama physique na spiritualité mpo toboyi kosela to makambo oyo, mpo tayela moke oyo, mpo babenga ta moke. Nabi moni manda ah, nkumu napesi mbote esika ali, ayebana na vocal moko na Wenge moko, mais yango esala ye. Ntango apesi yo opportunité, profite na opportunité. Kotala teke mpo ata yaki moke, mpo ngai vraiment oyo topreparaki yaki yango te, mpo opesaka ata moke. Mais non, premier te. Esabi mpe baraison te. En tout cas nayebi te. Mpo na nga, naba mpo na nga mige, est ce que obiki nga na Wenge, naoyeba nzembo moko na Wenge? Motema mwanga motondi na angele, nasengi présence ete mpe bwengo mpo te nabika. Tesman mondele, yo nde ndako oyo natonga pembeni ya ebale. Ozopana nzembo adidi masele, nzembo moko nayembaka na Wenge. Na baconcert? Bamisano tu bababino bayembaka parce que tous les nzembo nayembaka nzembo moko. Kasi mpo oyalaki ke kasi eka yaki ya makambo kaka. Makambo nini lisusu? Kasi Koma na Wenge, bobanda obeta de 20 heures mosusu ti lobi na ntongo. Nayebisi yo, nzembo moko. Mais ntango okomprendre makambo yango, ebe bato oyo nakoti bango kati après que kuma ebe ah, Fedo wana wera petit Mabiala abela grand chanteur. Donc deuxième fois tona ngo na biso na mouvement eza voix na ye quoi. C'est-à-dire il faut ba voix tout omoni. Donc opportunité baluka yango, soki okoluka yango, il faut travailler, il faut travailler, frère. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Faut travailler. Donc, c'est écrit à vous dans travail. Mais Travail. comment expliquer ba chanteur mosusu bazo bazo se manquer na Jan koseka ye, ko se manquer na ye, bazo traiter même que asila faut chanter? Est-ce que ah yo PSP point de vue no différent par rapport na Non, ngai koloba kosila, non, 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 aza na sila te. La raison pour laquelle natalaki émission osalaki kaka vocal wana, nataki na rena wana awa, yambaki yango bien. Eza kaka ekoki kozala mpe fatigue ya voyage. Moni voyage mpe epesaka fatigue, ocomprendre, hein? Fallait mwana mai azwa temps ya kose reposer, ya kose se reposer, apema pena, aprépare yango. Moni eloko tu bapreparaka yango, moni ti Bill, Bill mpena apreparaki yango. Ah, Bill mpenza, même na baréseaux sociaux nazoka mpena ndenge obeta banzembo wana ya nini oyo asalaki ya Congo wana. Naotala ye, nga atalaka tu oyo, natalaki, aotala ye, omoniki Bill c'est un soldat. Azoki mpena au sérieux, azoki mpena makambo yango au sérieux. Eloko tu bapreparaka yango. Bill nani Mige ajani amasala nga, andeko na ngai, je ne condamne pas, ezaka fatigue, mais c'est grand chanteur, ajeje grand chanteur. Okutani depuis aye? Eh, banda na tokutani te, tuka, mais tokutana, tokutana. Bill mpe bokutani te? Nani? Bill Clinton. Bill, tosololi na téléphone, tosololaki, on a parlé au téléphone. Kutu tozenga ayaya ndenge nini, benga vie ya tokutana na vie. Ah, mais Bill, vie abenga te te wana, vie na yo mona ye bona boye, bona boye, bona boye. Mais puisque problème mpe toyebaka te, osala oyeba nini, oyo azoya bapoto awa, place mpe azolala eyebani, oyo arépété awa, abeti awa, ozomonana te, ozopesa position te. Okóma mpe na terrain, okóma na terrain nini na Werrason oyo obangaka komona ye mpe obangaka kokutana? Mige. Mabialo. Nga nakoma mwana mikili. Elakisi nini mwana mikili? Amona bato bauta Afrique te. Nga nakoma mwana mikili bile nani Mige, nga mwana mputu, nakomona ba responsabilité, nakomona ba makambo ebele na bana na palin, na fo nafuta loyer, il faut nasala na mwa bato bakitala Werrason. Nga na boulot. Boulot mpe esilaka. Te, boulot nini ozobanga ye? Mais boulot to bandi yango, esila kaka. Eosila, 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 mais omoni bavie wana baba grand po ete mpona komona bavie wana, faut kosala programme wana. Vie nanga de la forêt, avie nanga, avie nanga yayebi, ayebi ke petit wana Mabiala ayebi. Et puis Mige, mosala wana asala na Wenge Muzika Maison Mère. Bato ebele basala yango te. Ya solo, obiki oza na TV. Bato ebele basala yango te. Wana TV, oyebi quand même bato wana TV. Bato ebele basala yango te. Na nzembo na maison mère. Bato ebele basala yango. Nabi combien de fois? Trois fois. Bon, omoni mige, biloko mosusu okolobi yango ekoma lokola arrogance, ekoma lokola ya olakisa nini ye nini, ocomprendre? Bato bacommenter bacommentaire ya mabe. Tika Nzambe moto ayebi. Dernier fois okutani na Wera ezali na nini? Wana mpe na ngai. Toyebi biso to. Kotuna kutu ane te, po même lobi soki namona ye, nakomona ye. Soki. Oui, ata lobi soki namona ye, wana vie na nga, vie vie ya palin. Dernière fois bokutani na Wera ezalaki na nini? Kotuna ngo dernière fois te. Nabi, même lobi, si je vais le voir, je vais le voir, je le verrai. C'est mon vie. Yo mpe na Wera ondie ba 20 ans bokutani na face boye. Vie na nga, vie na nga. Ngai ata namoni Wera na boye te, na TV nakomona ye. Te, bino mbale bokutana mpe boye. Même na TV na. Ntango ozobeta tolo, aza mpe na vie na yo. Vie na ngai de la forêt. Tomona Kofi no apeti na kala, esalaka mpe bien. Bino bozalaka mpe na Wera aza na Paris. Ata tour na de la hotel forêt. ata mbote. Te, mpo omoni vie Kofi alukaka bapeti na ye. Biso Wera alukaka biso te. Kofi alukaka bapeti na ye, biso Wera alukaka biso te. Mpo osala nini? Neti yo osala? Nga asala rien, asala rien, mais aza vie na nga privé. Nga nakenda yere mo na restaurant nani, ah, Golf Kizola. Nakendaka po Golf Kizola déjà à la base c'est un frère, aza toa baparenté, aza ndeko déjà à la famille, na famille aza ndeko. Nakendaka na compte te ya mama Wera, naye na compte ke ndeko na nga, cousin na nga Golf Kizola, napesi ye mbote. Namonaka baberte mosolo, namonaka ba Fredi Ngoma, namonaka bango, tozalaka na bango wana Paris, tozalaka na bango, tosolaka mpe bien. Ta soki vie na ye mona ye bona tomonanaka, mais est-ce que vie aza na biso amonanga? Mpo soki na biso amona vie, vie mpe fo biso mpe amona ngai ti eza une flèche aller accompagnée d'une flèche de retour quoi. Wana vie na nga, nga na problème na vie te. Privé. Mais basalaki message na baémission, ba porte-parole ya maison mère bainvite bato nyonso ya Wenge. Epo ni raison nini esaliki yo monana ete na concert déjà? Ngai nakendaka bongo te. Ngai na ga garçon mige, ngai na Serge Mabiala Wera wana, Wera, Wera, Wera vie na nga. Ngai mpe na Serge Mabiala na grand kombo na Kine, blague te. Ngai mpo obenga nga, fo opesa nga valeur yango te. Ntango Ferre apesi biso valeur, est-ce omoni mosala tosalelaki ye te? Mosala tosali na dynastie, omoni yango te? Nga ti lelo nkombo nanga etangamaka. Kota na baréseaux sociaux, monaka Serge Mabiala toujours. Nga nakovide te, nga nakolembola ngenga motu te, mpo nga mo mpe naka ngenge, na na ngenge, nga mo na na ngenge, nga mo na na ngenge, nga mo na ngenge. Nakodiembela te te, nakodiembela te. Wera aza fulanga, aza fulanga, aza pesa makambo. Donc français na makambo yango, français ela mpe ngenga yango te. Mosusu mpe so nasepela te ndenge okotala le marquis. Mais le marquis ezaka bapesi na ye ti bato tu balongwaka na maison mère, tosala le marquis ti bongo tovandi boye, toza na maison mère te. Il faut tosala boulot te, tolia te, tolesa bafamille te, tolesa bana, tozela kaka Wera te. Neti nga boye, nasuna Wera te, mais nao travailler, je travaille, frère. Je travaille, je travaille, je travaille. Oh, après concert ya Wera, nasi okota na internet, omona ndenge ekomi makambo ya kofinga, ti bazofinga na ma pasteur CDG Mampata. Bon, nayebi te idéologie ya bajournaliste to ya baporte parole, bino bamusicien to bino bachanteur na monde ya lelo, bozoutiliser bango comme bacommunicateur to bozoutiliser bango mpo baya bakisa barancune pembeni na bino? Wana bacommunautaire, pardon. Communicateur. Communautaire ya ndenge nini wana? Bon, bato bazocommuniquer mpona baartiste. Nangi to analyse wana parce que oza chanteur. Est ce que lelo mpe wana mposa mpo ozwa journaliste moko to communicateur moko ya kofingelako bato? Ngai à la base nakosala yango te. Ngai à la base nakosala yango te ke motu moko boye na engage ye afingelanga bato. Wana baantivaleur basalaka bongo. Soki oza motu osalaka mosano bien, je crois pas oembauche bato mpo afingelaka bato. Mosala kaka motu fo elobaka neti nga na place nanga. Mosala moto elobaka, mosala moto elobaka, mosala, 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 mosala. Bayoki badynastie, bayoki donc Mabiala, bato balobela et puis bakondi toujours kolobela, bakolobelaka toujours, bakolobelaka, bakolobela toujours. Ngai namona Nzambe, ngai nana makila na maboko na nga te, maboko na ngai na makila te. Nzambe ayebi, Nzambe ayebi. Ba 12 nini oza na Wenge? Ouais, zo ba 12 ko. Bon, yo mpo ozwa 12. Amoni mike, série na biso 12 eyaka te. Nga nayebi 12 te, nayebi 12 te. 12 et après, et après, et après 12. Série na bino ezalaka nini? Non, mais c'est biso esprit de famille, hein? Esprit de famille, esprit odi papa Ferre atimi badi bodame aya ndeni chemise, chemise olata jour wana champion alata yango ko apepe chemise. Esprit de famille. Na Wenge Musica. Ah, c'est biso nayebi esprit de famille, esprit de famille kibondeko, famille wana oyo Wera créaki wana, yango wana 12 te. Ba 12 eyeba nsima na biso. Et puis ba 12 mpe eza na mama ebele ya bien te. Ya mama ebele ya neti mpuku akoswa, akopepe. 12 aye bongo, mpuku akoswa, akopepe. 12, 12 ya mabe, Ya mabe makasi makasi. Mais bon, moi je suis pas là. 12 eza mabe makasi. Yo oza mopepe. Na mopepe. Mopepe, c'est-à-dire? Vente kanga mopepe batala oti nga na mopepe. Baconcert ezo ti sikoyo na otie date te. Papa. Mais oza mopepe, bakokango te. Papa, ewati. Nzembo oyimba na Dynastie, ti sikoyo clip ne esalami te. Pas de souci. Mpo ngo nalingi kosala clip nango te. Lelo ozointerpréter. Te, tolanga nini, papa? Wana wana ozoloba nano nde maka kodénigrer. Omoni yo oza warrior, wagolwa. Na moto ya Nzambe. Na moto ya Nzambe. Do opesanga tala, aloba mwa dimi. Donc ngani na boye, naza artiste. Donc mpo naza artiste, yaka te mpo nasala orchestre. Mpo naza artiste, ezaka te mpo nabeta soki wapi, soki wapi, mpo baninga babetaki. Nazaka musicien, nazaka musicien, nazaka musicien. Art na nga ezokulela musique. Musique papa, musique. C'est tout. Kote po po moninga atiaki nga mpe nasala, po moninga abeti na arena nga mpe nabeta te. Naka musicien, nazaka artiste, point barre, suka wana. Lacoste obeta le 12 avril. Ye mpe ozela mpe kaka appel? Te, ngai Lacoste ata benga te, ata benga, nakopesa ye longoni ya makasi. Nakosenga bandeko bafan basoutenir mwana mai, basoutenir ye, bapesa ye pouvoir, baya kotala concert na ye. Lacoste, c'est très beau chanteur aussi, ayembaka bien. Mais Mabiala, est ce que voix na yo wana oyo bandaka nango Maison Mère, est ce que ti sikoyo yango ezalaka bien, voix? Eza toujours. Ozokola mpe parfois? Te, ezali, ezali. Solo? Est ce que okodémontrer biso? Ndenge moko dimi. Ata deux trois vocal no ya kala, ya kala pena tota. Matsanga nakolela ekitina na motema, ebimi, ebimi, ebimi ebele, ebongwani, ekomi makila wana ekoluka liwa ya mwana moto roro, wana ekoluka liwa ya Erike Kenzo, wana ekoluka liwa ya Baraka Kacha Pichuki Faya Chanjikuloma na Chiba Chibasu. Oh, chanti revient, oh, trop bête batari. Papa de on établissement mal président Edodi kwa Innocent Kapuki pe na États-Unis nono nawezi ebongo lelo okomi na yo na basusu, nga lokola nazanga nakobala nani ye Gogo Mateo Gaston kibongo na Hollande ya mike kasenga o merengila omisu nini. À part bavocal, nosala so bavocal bato mosusu mpe des fois e mosusu oza polyvalent, je sais pas, à part yo mosusu mpo dégageaka bamasa mosusu, olongola mpe biloko ya bamasa mosusu. Neti vocal nani ko, neti vocal nani, neti eza mpe ya nani? Neti par exemple Lacoste. Te, Lacoste yana bandenge na ye ya moto bavirgule, etiki na bavirgule. JDT Molopo par exemple. Ah, JDT, ah, JDT oyanga susi etalaki avant kutu moyebima ntongo etana migenie mazongi te lodine kinwa milie kokodi ntama alingaka na bondela, comprendre? Mulopwe, je ne salue pas ça, mignon garçon. Molopo, topesi ye moto ya Jacki otali nzembo na sika otobimisa. Kitoko, kitoko. Bon, ye aza vie na biso, nalingaka ye na bonne manière na ye. Ah, c'est bien. Nalingaka ye na être na ye quoi, ndenge aparetaka, je l'aime déjà, je l'aime beaucoup. Aza na ligne ya bien, aza na ligne ya bien, très bien. Bamusicien préféré ya JD ya Serge Mabiala na Wenge Musique ya Maison Mère, bachanteur préféré na ezali banani? Oh, ngai na préféré babon, toujours, toujours babon. Soki natanga bakombo mosusu mpe natangi te, ebaa neti koteli. Non, na préféré toujours bato basala mosala bien. De toute façon, na Maison Mère, mpo bazwa yo mike, faut ozala bon. Soki bon te, bazwa yo te. Faut ozala bon. Mais est-ce que génération oyo na ya bino eza mpe des choses différentes? Très différent, trop différent, trop, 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 trop même, trop même. Même, ok. Nous était, nous, c'est les combattants de moment donné, hein. Biso toza bacombattant de 40 45, hein? C'est nous qui étions venus intervenir rapidement. Biso bato, quand on dit que intervention rapide, c'est nous. Ntango vi yango kende Canada bwa ngunda. Nani? Nsoneko. Akoki Canada. Babi te, elekiti bapetit, zo bapetit. Bapesa yango nde biso. Toko défendre vie. Totie vie mopepe, totie vie na voix, vie poids. Kasi yo oyo bango des combattants de Moyen-Orient. Oyo babunda bitumba 40 45. Ba Bill Clinton, ba Celeo Scram, ba Gianni Sesele, ba Japonais, ba Flamme Kapaya, ba Papi Kakol wana, ba Serge Mabiala, ba Lacoste, ba Bindombe, JDT Mulopwe, ba Ferre Gola, ba Emelia, hein? Toza ebele, hein? Balimbonda. Balimbonda. Tanga mosusu nakobosana mpe nakobosana mosusu bamonaka Japonais. Japonais, tatangaki japonais. C'est des combattants de Moyen-Orient, hein? Tosali tosali disque na Kini, intervention rapide wana. Ve na biso bajibe basali Titanic na Poto, son ya Poto na son ya Kini, mais son ya Kini ebattre son ya Poto parce que on a donné les meilleurs de nous. Topesa, topesa makambo. Donc on est vraiment les combattants de Moyen-Orient. Soki totali bien, première mission Wenge Musica Maison Mère ezalaka yo. Nayebi te, nakomikulusa te. Bino nde faut koloba yango. Histoire so kobetela biso. Bino faut te, faut koloba yango, faut koloba yango. Mais tambe ntango tu baloba yango, aja na ye alobaki yango te, ajeje. Abaka kuta. Akutanga bango to bakutanga yango. Nakamwaka nde balobaka oyo Lacoste premier fils. Oh. Nakamwa yango, nakamwa yango, nakamwa yango. Mais bon, moto ya motu wana, place oyo akomitia, nakolongola motu te. Place so amitie, olongola ye, mais Mais l'histoire nous donnera raison. Fils un orchestre peut-être. Pas de souci, pas de souci. Orchestre, c'est quoi? Actif. Orchestre, c'est quoi? La société. Nga mpe na orchestre ti, nga mpe na orchestre ti. Ah, ok. Orchestre faut betaka nde, faut voyageaka nyonso en orchestre. Orchestre moko ebele mige, orchestre eza moko ebele. Nde omona héritier wana aya bamouvement na ye trois fois. Naretaki moke. Bon, eza na polémique te. Ndenge masa na nga Jeje, ah Jeje, osalaki mwa déconner moke ya kobenga héritier mwana oyo, ya kobenga Bili mwana oyo te. Babana te, baba grand garçon, si bakoli, ata ba ba jeune frère, mais si bakoli, si bakoli, si bakoli, bakoli, bakoli. Nga nakobenga héritier petit te, mpo mama héritier asali, nga nasali yango te, te nasali yango te. Héritier abimi bamusicien na Poto combien de fois? Plusieurs fois, plus de 4, 5. Faut tondima oyo tondimama, tozalaka reconnaissant. Ntango oza humble na mokili, Nzambe akotombola yo. L'humilité procède de la gloire. Tembe ezala tembe te ya motu makasi, kaka tembe te, tembe te, tembe te, tembe te. Mais big mpe alobaki aja na bungi mpona yo, monaki ndeni ke? Ngai naye na bango te. Ngai nakoma na mwana mikili, ngai mwana mikili. Bango bata Kine, bana Kine, bana mentalité ya Kine, bakinois. Moi, j'habite à Nasepele nango quand même nde Bill alobaki ajani ya bungi na Nayebi te, nayebi te. J'étais pas avec eux, quoi. Naye na bango te, nayebi te eloko te, nayebi eloko elekaki te, nayebi te. Bango bayi na aéroport, nayebi te qu'est-ce qui s'est passé. Nga mpe na misika fourmi natuna yebi. Mais Bill, pourquoi olobaki bongo? O te, mpo na Bill akreaki base moko boye mpo esala mwa impact. Acréé base mpo esala impact, mais moni te eloko wana elati mwana mai ntina concert. Ebande kana Bill alobaki na aéroport bongo, ememi elandi atiani ntina. Elandi ntina concert. Ok. Elandi ti na concert, libabe wana donc ti mwana mwasi koyemba te. Mais ngai namona mikili, namona mputu, nga na mwa comprendre, hein? Différence eza nini na yo na bango? Kaka mpo ofandaka na poto, hiver, tout ça. Nombre des années na Bwaka mikili. Bamusicien ti. Nombre des années. Ah, ok. Nombre des années nakoma intégré, intégration. Est-ce que lelo mpe soki Wera abi ozonga maison mère, ozonga? Non, c'est le temps passé déjà. C'est le temps. Oyo kuma bapetits mikiti, petit dimi. Tutika bacatholique na bainongo inongo pesilanga inongo oyo baekole tanga sa ekole inongo inongo pesilanga inongo aodéfendre ekole ya Mabiala inongo inongo peti yango respect. Abenga zo, ah, vie na nga ndenge nini na nga namona yo ngai vie na petit na yo na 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 école. Ah, petit bana école, nasala école, nga asala école, plaisir na ngai yango wana. Elingi bameki mosala nasalaki mingi nini ndimama eza valable. Hein? Mige, ah, mige naloba nini? Ba J3 mpe bana école, non? Naloba combien de fois, papa na ngai, esi naloba, naloba po Bandimaka mpe baza na école. Excès tutunani, excès ya koloba eyekuma arrogance. Yala asala nini, ye amona ye nani te, totika mokili elobela. Nabi, est ce que bandimaka mpe bana école na yo? C'est ça aussi. Po bakongoli bandimaka na mwa mpasi. Mais nabi ata bandimi te, bato bayokaka ti bato bazoyoka mingi, bato bazoyoka, bato bazoyoka mingi, bato bazoyoka biso, bayokaka bango. Ah, baneti Mabiala ana ekola Mabiala. Tuka mokili tambola ndenge Nzambe alingi. Mabialo. Ouais. Boza mingi te na badésimiste oyo mpena otika histoire na musique na kulutu nanga mpe modogo ya baramu. Epe blaki te, hein. Ngai nawela yango te, mige, nawela yango te. Omoni, savoir baforsa yango te. Elingi oza kati na yo, okoki ko oba ndeni bakoma maloba, bakoma maloba trop, nakota maloba, maloba, maloba trop, mais ah, Nzambe kaka. Mais la génération na bino mpe Nzambe kaka. yana mpe na bato Nzambe kaka. Bagarde bavoix nde ogarde voix boye. Est ce que Lacoste pas garde voix ndenge ogarde? Azoyemba ndenge azalaki jeune ti lelo? Te, ayembaka na ye, ayembaka. Kaka ndenge ndeti ndenge azalaka jeune. Lacoste ayembaka, très beau chanteur. Yango ye mokolo oyemba, mokolo oyemba bango, oyembisa bango. Ah ouais, ah. Fo oyebisaka bango nde oyembisi ngai. Ata ajani na concert akoka oyemba te, mais awa awa ayembi, awa ayembi ya. Mais fo mpona na ndimaki te, namponaki te eyini yango. Ba stress parfois. Peut-être, peut-être, peut-être. Attaque. Peut-être, mais ngai très important bila banda combattre banda na aéroport elandi etina ndu. Te, nayebi bongo te, te, non, non. Olobi nini yango? Non, non. Mandela. Non, non, mingi koloba oyo alobi te. Loba oyo. Nayebi histoire oyo bila abetaki ke ajani abungi na aéroport, ake na restaurant moko, azomela ba whisky. Ngai na toyoki yango te. Peut-être eloko wana yango elandi ntina concert. Nayebi peut-être, nayebi te, eza bongo. Peut-être eloko wana elandi ntina concert, peut-être. Non, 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 frère, koyemba esengaka fo o se reposer ebele, olala mingi, otravaka mpe mingi, fo oyembaka trop. Bamasa peut-être, bamasa peut-être bayemba kala. Neti Djani akoma na orchestre, akoma na orchestre. Oui, ana orchestre moko. Lokola akoma patron. Peut-être peut-être ayembaka ne so mingi te. Peut-être. Nabi te peut-être. Or na maison mère azoyemba trop. Ntango ozoyemba trop, esala mpe faut ezala mouvement, ezala toujours na mouvement. Na sens wana. Te awa nga nakodendiki bamasa te. Nakodendika Djani te. Aza na grand chanteur. Mais oyo eyelaki ye, eseyela mpe nga. Eseyela nga mpe, eseyela nga ko. Na concert. Ah papa, oyo nga yi oyo nga yayi médiatise te. Mais eyela mbutu. Eyela mbutu. Oui. Komela nga ko. Mais sauf qu'il y a komi te. Wana na vocal ni. Ah papa, tika toleka. Toza bato, toza bato. Papa na ngai, eyelaka mutu. Na jonga kuna. Pa jonga te. Mais eyelaka bato tu eloko wana. Ah ouais. Eyelaka bato tu. Oyo pe jour yango omelaki trop. Mais la Costa bi ekomelaka te biloko wana. Nayebi te. Ye waza robot. Mais ntango oza mutu ekoyela yo. Ekoyela yo. Ekoyela yo. Vocal ni ya Modogo sepela na ngo. Vocal tout hein. Ah tout hein. Okay. Maloba ya Nzambe ya solo. Asuka wana. Eteya biso. Wana vie na ngai, wana vie na nga, wana grand frère. Abarambwa, wana grand frère. Wana ba vie na biso oyo batrasa nzela biso leka. Respect Modogo Ja Frank, Modogo Abarambwa. Moninga ya Sam Tshintu. Wana ba vie na nga, ba grand frère. Respect. Voilà, to remercie ba ndeko tout bolanda biso c'est le point. Merci pour la confiance au salaire biso. Merci na le vénérable grand maître choisi Matata liboso na Nzambe na Simane mon pépé. Un grand merci na Chancel Mbemba International, Silas Kantompa et puis Meshek Elia Edoka Mbe topesi yo mbote, topesi mbote na bandeko tout baza branché. Oui, au bord bato so bord na bato na nga. Ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola d'Acosta patron. Merci beaucoup ya Papi. Merci na na il a dit il a fait Jean-Claude Mabanzo carré, Thierry Lubadika les cavaliers solitaires, merci. Et topesi mbote na mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba, Charlie Mito étage ya suka, escalier ya suka niveau likolo, topesi mbote Evan Tumba na kati ya Vex patron, topesi Charles, topesi mbote na Yagi Baena colonisateur de la SAP, motema ya ma Sylvie Baena, Fabrice Massamba, Red Mota, English Fada, topesi Kerin Tsumbu, Ojeps de Paris, et topesi mbote Roi Bilamba, Grand Kale ya mboka, topesi mbote Edi Lumbu na Paris na pesi mbote, Roi de Play, to Kambai, topesi mbote, topesi mbote na Thierry Moussa, topesi mbote Mangala, topesi mbote Nadine Mutombo na Luanda, topesi El Bitou Coiffure na Saint-Denis, Jackson Lumingu, Junior Elala plafond chef d'entreprise, Prince Okuta, topesi bino nyonso mbote DJ procureur bino nyonso boza ebele. Wana bato ko remercier pour poser 2 3 2 3 questions tout ce que moi suka. Ouais, bato bani ya ko dédicacer. Napesi mbote na Didi Ndaya Ilunga. Ah, Didi Ndaya Ilunga PDG. Didi Ndaya Ilunga asepelaki trop na rencontre na yo nanga na Paris. Eloko osalaki nasepeli nango mingi. Didi Ndaya Ilunga ya Fiscola mbote mingi. Valérie Lusando Maille jaune mbote na yo. Gilles Emporio mbote. Oh Pasta Francky, virement instantané. Pasta Francky, ah Pasta Francky, virement instantané. Mbote na yo yango wana. Kajo Malwa, leader Njili, Kajo Malwa, Ogi Banga, ah venanga Ogi Banga, ya yo yango wana. Bébé Mbimba, maman Taira, Kelian et Farel, ya yo mbote. Joli Bolebe, mbote na yo. Napesi Patrick Kani mbote ya mingi. Ya Racho Balongo, Racho Balongo, ya yo mbote yango wana. Alain Boala, mbote na yo, mbote na yo Alain Boala. Ah Willy Kai, ah mbote na yo Willy Kai. Ah Pobu Shabu. Ah, po Bushabu, Maxime Asamba, Lamine. Ah, Lamine, hein. Ayo mbote yango wana, vraiment, on est ensemble. Tokontinue na biso, hein. Tokontinue na biso. Bon, soki oza na conseil okopesa Bill na JJ, eza conseil ni parce que ekomi guerre. Natali émission ya Bill, azo tire a JJ, a JJ pa tiraki awa ya Bill. Otali, je pense pas, Frank Stima? Te, ya Bill natali mpena te. Nateka ya Jani. Bill pa tire abi ya Jani aza indiscipliné, aza indiscipliné boye boye. Bon, soki eza na conseil faut pesa bango mbala, yebaka frère botravaille na bango, yo okoloba nini? Te, nayebi te, bango batakini. Ah, mais yo bato problème nini yango kaka batakini? Mwana mikili na intégré to matali te, mwana bango te. Papa, po ntongo se nini na kini yango se nini? Yo kaka question. Mwana mikili nango na mputu. So oleki bona nini? Na intégration. Ah, bango mibale ba intégré te? Ba intégré te. Yango baswana na TV. Yango baswana na TV. Yo yo olobi yango, yo mo te bana okoma mikili, okoma posé mingi oyo namona na Angola oyo, yango te oya lelo. Intégration. Oma intégré ko, okoma intégré. Bon, lokola yo oza intégré, Bill na Jani baza intégré te, conseil nini opesa bango kasi? Nga kosa opesa bango te, baswana nde baswana. Ah, c'est méchant quand même, hein? Ah, baswana papa. Est ce que yo bakisi topose ngai, oyoki na fimi motu? Te, te. Na dénigre motu? Te. Naswanisi motu? Te. Mpo na ye te. Intégré. Tosuka wana, point barre. Ah ouais, mikili. Mikili père bien. Tolokola tia na na poto, avanda avanda, azwa bahiver, azwa bahiver, babengana na bandako. Ah ouais. Ndako comprendre mikili ndenge ezali. Te, mais ya na mwasi te na bana ya belge. Bakobenga na ye kala te. Te, ah papa, makambo nini toso toya te vite. Papa, nga mpe babenga na ngai. Na palais? Ah, mpoto te. Ah, mais ye moma bani baumeli mare double. Papa. Aobengane. Nayebi bongo ta babenga na ye. Ozoloba ngo. Tovanda ntango avanda na mikili, ntango ekomaki soma miliki ya mai, soma miliki ya mwana, sala boye, akotaka yo. Ngai nasalaka ti nga part musique, nasalaka à part musique, je travaille nawa bango te, frère. Mais na musicien, naza musicien, mais je paie le loyer. Mais mwasi ya masa na bino mpe babia ndonga shokoro ke son âme repose mpe, batie libanda ipare. Omoni yango, omoni yango. Donc toa réalité moko te. Sikoyo amoni réalité ya mikili, bango bamona lelo, ngasi namona yango déjà. Esi abengano na palais. Atongo kala. Olonga sikoyo wapi? Bige tika, longue histoire papa. Yango nde ekolisaka omwa mwana mikili, baexpérience wana tout yango te oforge yo okoma olenda na poto. Ok. Makasi ntango bamona mikili, faut mona mama ebele ti faut botolo babloki, faut basala mama ebele ti ti mama ebele ebele. Ngai lelo doki na ngai ezonga. Ah, doki ezongi. Ah, bato basekaki yo mpe trop. Moni. Donc nde bokoki te ki. Mwana mputu, bango bazoloba, ngai nakoloba ngo te. C'est trop banal, trop banal, trop banal, trop trop banal. Non, non, est ce que nalobi mabe to naseki? Tokabwana nini? Mpo nga alinga lelo oyembayemba mpena kaka komaka bavoix kingodingodi, yango nde bato baolobela mikolo oyo, kingodingodi ti yango bato baolobela mikolo oyo ya papi matalatala matos miroir dangola dacosta patron oyo aotala biso na Lukapa kuna. Donc atie TV moko agaya, bato baotala biso ebele na Lukapa. Topesi bino mbote de la part de ya papi matalatala matos. Tukamona. Nayaki komika bambeke pa mobali ya Rosa, libobo na ye lokuta na mensonge etonda. Nayebaki te moto navandi na ye soki nani. Gigi Mbambi akosalisanga na ntango ya bwale ya bala wililikai ya bala vie bokule ya bala bibi. Mama na jo zibele nayebi te. Watu wawili wapendane nelide yingo ombili zikutana wili kai mama nafanya nini jukue yangu ata nyuma ya mafumu na yangi yaku goda moto mona jauli ya bapoje ntingi ezoli. Freddy Matete. Na misasa nga Freddy Matete kendeki bokila nayebanga moko na ntina likambo ya moto te sanza minzoto na likolo bomipesa na l'amour yoka mwana yoka pasi ya mwana moto esika ekoma nazanga na ngai yaya nazanga ndeko solo kulutu ya bolingo nalakisa nga nzela ngai kolikonci moko natikala na lafie ndeko ya bawa oyoma ya babolara. Merci. Mouganema en direct. Ah, plaisir à trop. On est ensemble. On est ensemble. Maison Awa Toza chez Maman Nicole Malonga. Yo yaka oza na poto me boyebi te yaka ah, tokiti na metro chateau rouge bakayau bakayau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la. Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye asaka sobi na likolo ya metro. Biso biso tolinga koloba mingi. Tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka sikoyo na place tokoti. Aza mwana mboka Mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde. Nicole Malonga awa toza, maman awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka ba tâche. Tozolobela makambo ya batampo, bamama babebi ebele, bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola batampo ya bamama, banduta ya bamama, bamama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, bahanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse, sein, mollet, hanche. Voilà oyo evimbisa awa. Mpona evimba. Non, non, yo ozomona te oyo eloko moto eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Grandissement, ça grandit. Dimension olingi soko omoni ekoki Soki wana. Sino kopasuka nakotela nakobongisa ezotraite tellement vraiment. Nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lesi. Denis Lesi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto. Tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon. Eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza boya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza boya te nango Nicole Malonga. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se